Tolongola se Maison Mère lelo mais Sankara asala eloko te na Maison Mère. Bafingi ve nso na asali nini? Sankara alingaka kofinga bawangila te. Bato batindaka ye mpo Sankara baza na video ne ya mutakala. Baza video ne ya mutakala, ndenge baza bage bazobeta ye biloko. Siko na yo ofingi Sele, oke Sele oyo atiaka miki nzebele na yo, mutu boza na video ya mutakala, bazobamba yo. Sankara azobenga Ferre jeune frère pendant qu'il est appelé Ferre chef d'orchestre. Azokata chef, Ferre azotinda Shimbok, azokende. Baliane badendo. Balia badendo te. Ferre abanda otinda petit, kende ozoyanga dendo. Sankara kutu aza pire petit kutu ntina ya Seleo, mpo Seleo azalaka animateur principal ya Wenge Musique ya Maison Mère. Seleo Bill ezalaki bagwa. Bakisi ebele ebele ebele, ozosimbasimba na yo, ale leader azomonaka monaka yo. Sankara avandaka kota makolo nene studio, bauti obengasa biloko ne libanda, ba danger te papa. Voilà, merci beaucoup na balandi nyonso bakolanda biso na Global Moscou Télévision. En tout cas, Global Moscou Télévision, en tout cas, bos'abonner massivement awa. Esalaka kitoko na elengi. On va essayer un peu de parler par rapport à ce qui se passe à la toile, par rapport à artiste Ferre Gola. Bagaulois, bagladiateur, bandeko ebele balingi te bato batouche na artiste na bango. Yango ngai Héritier Ibula awa, en tout cas napesi bambote. Ça dépend na ro bokolanda biso. Bonjour, bonsoir na bino, na bato tu balingaka Héritier Ibula, l'homme de beta biloko, l'homme de misala. En tout cas, abonnez-vous, pitbull na bino, bos'abonner massivement awa, esalaka kitoko na elengi. Biso awa topesaka impression na makambo na ndenge ya indusa, na ndenge ya idéologie. Merci Aladi Mfumu, mokonzi ya Aloste, motema ya Arlette Mfumu. Merci à Senga Césarine la Gauloise oyo aza kotala biso. Merci aussi à Yolande Bazediko, bavrai Gauloise, napesi bino bambote. Mama Fanta Fofana, mama présidente Janisita Tshunga Mputu Banga Muchuri, le gourou du temple et du temple. En tout cas, merci beaucoup na bino. Pourquoi pas à Yannick Kaenga, la vraie monnaie invisible. Merci. Na sima caméra toza na Elvis Pocho, tokobeta biloko. Mathieu Kabangu, kala mingi te rentré. Mathieu Kabangu, moninga ya Dali Bukasa, base na biso ya Sayo, Gigal Fiele, un maître pas comme les autres, bato baliaka na bato. Bakimaka bato te, mais baliaka na bato. Merci à Kamsi Masiane. Clem Blessing, moto moko bien, moto moko trop assuré, chef coutumier bagaulois, François Kabunda depuis Canada, bambote na yo. En tout cas, na mère na biso, big up na bango. Ya Bruno Lubika, mbonga propre, motema ya mama Linda Sandra Wangata, mama na Petit Bron Junior na Broly Diza Match, bana bakoli na ndenge akosakana te. Je ne suis pas seul lelo, tokomeka mpe kobeta liso, tosolola. Balobi 16 14 eza ligne oyo ememaka bato vers Bercy. Tokosolola yango na muku ya ntombolo, mwana mai wakaninda. Babengi Ferre Gola jeune frère na nga epai ya Sankara. Sankara oyo tobenda ye matoi, ayokaka te. Nayebi ke lelo toza na muku ya toshe, muku ya ntombolo, mwana mai wakaninda. En tout cas, tokokota na ye, tobeta vraiment biloko ya bio. Tobeta biloko ya bio. Jires Nkwei, mon ami, force de l'Angola, Masha Mumeno, 3L magique ya Lotis Elongi, Lufuankenda ya Rosiane la Taylor, balobi ba sincère condoléances na yo, mère Rosiane la Taylor, on est tous ensemble, mon vieux Albert Mbutu, na peso bambote. Mukwa Ntombolo akosala entrée na ye, mwana mai waka ninda. Que je dis directement bonjour Mukantembolo. Te Ibula. Ouais. Muyaka na bango. Voilà, bakisaka pitbull. Pitbull, pitbull. Moto akangi ve libanzi na kingo acu. Bene mutu. Beta biloko. Bete biloko. Te tozali. Pepele par la grâce de Dieu Nzambe azosunga. Et puis toza. Bozali. Muka tombolo babi muka tombolo oza koningisa mikolo eza nini? C'est rien, ezaka juste mwa ningisa. Omoni biso toza ba Gaulois oyo. Tozoka trop. Omoni moto oyo asa azoka trop, alingaka susu azoka te mpo ba cicatrice ekobanda kobakisama. Ezalaki kaka juste kaka mwa soki omoni kaka ligne 16 14 14 6 6 14, yeba ke tozokende déjà ya masolo eza bien, mais tovandi na biso calme, tozo respecte bato tout, tozo respecte ba vie na biso tout, tozo continuer toujours ko respecter bango, mais ba petit ebele bazolinga bakota na velo na kati ya autoroute. Ah, na ndenge nini? Te, mais na moment oyo moto aza na succès, Ferre, na moment oyo motu lelo oyo Congo il faut respecter Ferre, na moment oyo soki mboka na biso musique ekomi kotama libanda mboka, eza Ferre. To ignore ba vie te. Motu neti vie ntsoni naye kutu napesa bambota trop, faut toleka kuna ti epa mama Sylvie Mampata mikungu ya Noël, ya Noël. Donc wana aza vie na biso, JB Mpiana aza vie na biso. Yango nalobaka kaka Ferre na moment oyo aza na idéologie ya ba vie na ye, aza na idéologie ya Werrason na ndenge ya ba plein majorité plurielle. Biloko Wera azalaka nango, biloko Ferre aza nango. Makambu. Aden wana papa chéri aloba Aden. Ferre aza, voilà, masha. Donc Ferre aza na idéologie ya Koffi Olomide. O sentir que Ferre alingaka babiloko ya luxe trop, bapalais ya cher, banini banini, biloko Koffi Olomide azalaka nango ti lelo. Ferre aza na idéologie ya JB Mpiana na charisme, leader charismatique ya 5e génération. Bango tu baza kaka polo polo, mais Ferre aza kaka calme, azosala makambo neti ka JB ndenge asalaka. Donc Ferre na en réalité des choses aza na trois vies na kati na ye: JB Mpiana, Werrason, Koffi Olomide. Aza ko incarner bango. Sikoyo baoyo tu badaya ba vie ya ba grand chanteur, Ferre aza na bango. Ferre aza na Madilu na koyemba, Ferre aza na Madilu na Papa Wemba. Oyoka ndenge ayemba ti bakangi nga na boloko, mama na nsima nga na ngai eyaki Papa Wemba. Ferre aza na Papa Wemba wana déjà Pepe Kale. Donc Ferre aza na Carlinto, Ferre aza na bato tu na kati na ye, c'est-à-dire que Ferre il faut to respecter ye. Voilà, Ferre il faut te respecter. Toi na muka ntoche mwana mai waka ninda sali na yo depuis quelque part 8000 km balobi eh, la baronne BM Boussa. Napesi mpe mbota to na Tutungoi. Ah, Tutungoi. Ya komanda Kusto. Tutungoi, bambota to en direct ya London City. Ye kutu aza na nzembo na kati ya Dynastie volume 2. Babwaki nga mpe na nzembo wana dega. Dega ndenge akosanga te. Muku atoche balobi 16 14 eza ligne oyo ememaka bato vers Bercy. L'artiste Ferre Gola akode babiloko wana, ba filmer yango ntina bapano ezali kaka ni mpo actualiser kaka ndule na ye to aolinga suku kotikela bato tante. Te, mundele ye moko asengi Ferre déjà ndenge eza boye. Mundele moto asengi Ferre, mundele asasa daye kutu bato ebele baza na ba retard ya masolo. So batindaki daya bamindele awa, batindi bamindele, batali même leader nini yango bazosenga biso. Bo en réalité concert ya Ferre Gola eza recommandé par bakolo masolo, bamindele bango moko, producteur mundele, mutu mokolo masolo mundele. Bokama te soki bomoni mpena publicité ya concert ya Ferre Gola ya Bercy eza sponsorisé par Pepsi. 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 Donc soki omoni peut-être bamoni Pepsi, yebake masolo Coca eya kutu teke o ndenge eza boye, o biloko moko boye o te o bran soki nini banini. Pardon, Ferre Gola recommandé par mindele bango moko. Balobi ete ya kobeta parce que mundele a comprendre que succès Ferre aza nango na Afrique ekosukelaka na Afrique te. Il faut ya kolakisa bango succès wana en live. Wana eza mpo na francophonie na Stade de Martyr to nde? Te yaya, bakangaka mopepe te. Ferre déjà asali biloko tout oyo efala asala, oyo elakisi ete aza capable. Stade de Martyr wana na kati ya Afrika oyo ekozala 40e stade, ekozala ata 3e stade. 3e stade na ndenge ya monene nano. Sikoyo imaginez-vous, toza na combien de pays na Afrique? Toza 54 pays. Soki lelo Ferre abimi 3e na plein, en réalité aza numéro 1 po na ba plein ya ba stade. Mpo soki otali be, ezala na expliquer yo nanu, tosolola moke. Stade de Martyr eza 3e stade na Afrique. Toza na 54 pays, 54 pays, mais Stade de Martyr eza 3e. Chaque pays ezaka na ba musicien na bango. Sikoyo na ba stade oyo ya minene oyo mibale etikali wana, nandimi teke moto asa beti atondisi yango kuna aza te. Mais troisième na bango ya monene, Ferre abeti atondisi yango na Afrique. Donc mpo na ngai, moto aza na succès, moto aza na popularité, majorité plurielle ya Ferre na Afrique. Mais lelo so basali sondage na ba trois stade oyo ezalaka minene, ezalaka trois ya minene, batali Stade des Martyrs, na Stade des Martyrs na asala plein kuna Ferre na cinquième génération. Na bastade mibale etikali wana, na asasala plein o motu te, seke babenda Ferre mpo ye moto aza na makambo na Afrique. Bakoya mundele atali albe 1 seke na troisième, seke Ferre babendi ye. Donc ndenge eza wana, Ferre azodie na ye, azokende na ye na popularité na bango, azokende na bato na ye. Sikoyo ngai, idéologie eza ke tokomisa mikili neti ka Kinshasa. Mbala liboso bomona pena ke mikili ekomi kini, mpo degré tokotondisa babanderole na mikili te, bakorefouler biso mokolo yango, bakorefouler biso. Omoni concert ya Ferre ya mikili, bakorefouler biso mokolo yango, mpo mondele akomona makambo na omona te, mpo amona pena babanderole ntina ndako ya bato. Bazomata. C'est-à-dire que omona pena étage pena boye, bakomi pena "Bienvenu Ferre Gola". Donc babanderole ekotoka na mikili oyo ezala te, po Yannick Kayenga préparé masolo. Belgique ekokweya na babanderole avec Yannick Kayenga, mon invisible. Baza teleme babestino bilel, Ligue des champions, je confirme avec force. Mon frère Bibende, baosini Lumene or, les designers, les banquiers, na ndenge idéologie, c'est-à-dire que osati babanderole na Ferre Gola, babanderole na presque bato ebele bavie na biso, Désiré Toti, vie Désiré Toti, 55 banderole na Quart du Nord, 55 banderole na Paris 16e, 55 banderole na Poissy. Oh, château. Olela ville. Ah, danger, esika bato na ovanda wana eza na province. Mais motu moko asinelanga, Héritier Ibula, Poissy ezalaka na France, eza ya solo. Motu na ngai na kati ya masolo. Danger, Ibula. Donc bato bazala calme, musique ezongi na mikili, musique ebetama ebetama nango. Ngai nabengaka yango bashowcase ya ndule te, eza mpena bashowcase. Musique na ebeta ti tongosa te. Banda bakombata na biso baboya ndule na mikili, mikili nano ebeta mpena ndule ti tongosa te, ezalaka 2 heures, 3 heures. Mais mindiki musique na biso akala ne toyebeli mpena ke ji batelemi mpena boye ti tongosa na ezongi te. Moto azongisa yango Ferre. Tobeta Bercy déjà masolo pepele, bamindele baza kutu, pour votre information, baza ti sikoyo na bayi te, na bazongi te. Ferre déjà pepele, déjà Ferre semaine prochaine mikili ayende osala publicité, asala babenga yango nini? Sport. Mais soko sport yango, l'artiste Ferre Gola osala concert yango ya Bercy, eza année oyo to année prochaine? Papa, makambo kutu ya baprochaine wana, tout ça etali biso te. Mbala moko, mbala moko. Stade des Martyrs ezala kutu teke année oyo te, mbala moko. Donc bato bazala calme. Ferre déjà mardi, mercredi azodie mikili mpo asala sport na kati ya salle ya Bercy. Voilà, en tout cas, tomoni kaka kende balobaka "l'argent appelle l'argent". Tomonaka deya Ferre na 2020 avisitaka Bercy avant bamusiciens mosusu babeta, avisitaka yango déjà. Mpo avant Ferre abeta Stade des Martyrs 2017, annonçaka deya kobeta na stade avant bamusiciens tout babeta. Mais bato yango bayaka kobetaka liboso ya Ferre, ezalaka nini? Te, bato yango bamawelisa te, bazowelela mpo balinga bango avant. Omoni nde babanda te, bazoya mbangu mpo bakosa mbangu. Mais vérité, ntango eyaka, bato bakomprenaka, ayaka kokosa biso. Omoni, pour votre information, bakope to bamusiciens congolais bazobeta na mikili ezala cope affaire. Oh. Oui. Bakope affaire, Ferre alinga biloko apresse te. Yango mona presse popesa bango eza bayaka ya liboso ava baleke epa bamusiciens to omonaka wana bayaka chez Ferre nano. Papa grand chanteur ya kobeta ko pesa condition, so Ferre apesi condition, esimbi te, bango mpe bamoni condition ebele ebele boye, bakei koluka moto aofele iofela ye, tokende na biso kaka. Mbala liboso nayokake concert ya francophonie, bato babetaki yango mpiaka, c'est-à-dire babetaki yango sans l'art. Tika oloba boye. 1000 $ oyo bapesaki bango, musicien azwi 80, 80, 80, ils sont combien? Pembe bio bazwa eloko te. Ferre abendi 55 000 bale oyo bapesaki ye nanu boye. Oyo ya mbongo ya Palais du Peuple, sans compter ya fermeture. Sans compter. Donc bango mosala na bango kowelela. Siko Ferre awelelaka te. Ferre atalaka condition nde nini mpo Ilunga ifo azala na business class, toko fo baya na trois avions, boga de la presse mpo ngai fo nazala business, Héritier Ibula mpe afo azala. Donc condition na biso nde bato bamonaka yango neti mwa mabe, ok, tosalaka mpo tozalaka na bato. Mpo Ferre aza responsable, aza na responsabilité ebele kogérer bato neti baboga de la presse, bamito esalaka te oyo. Moto epetaka nango. Papa, heure moko mpe brrr, ebebi. Voilà, moko ya ntombolo, tokokende malembe malembe. Bandeko bakotala yo, à quand l'album Dynastie volume 2? Parce que bato ebele bakozela album oyo. Ese esili déjà, etikali kaka tobanda distributeur na biso nde. Sony. Sony Musique nde moto aza azodistribue album. Omoi distributeur, il faut atambola, il faut tobanda kotika na tokende azwa avion, akende kotika album ntina chaîne moko ya Nigeria, azwa album, akende kotika wana na chaîne moko ya Tchad, Barussie. Faut kokotisa album otango bakotia date bu ebimi mbala moko, bachaîne wana babimisa yango. Donc moto aza na problème eza producteur, mais déjà makambo eseselaki déjà. Moto aya kutu teke o libanga moko boye te, eza su te, oyo te nde eza boye, botyanga na kere ya su te. Si toclôture masolo tu, tozelaka producteur ntango asilisika tourne, nayebi ye akopesapesa baalbum na banini wana tout, après atie date. Mais moko atoshi, tokende mpe tozonga. Bato bakomi koloba te, bakomi kodéclarer, babike bino bofandeli kaka mingi contrat Vivendi, bofandeli bafacilité, tandis que il faut bomeka mpe kolamusa bafans mpona deuxième volume ya Dynastie, basomba yango ndenge basombaki premier volume ya Dynastie. Te, Dynastie déjà oyo mibale oyo te, ozala nempa tokoleka liboso mpo oyo bayembi nga, oyo bayembi ngai. Ah, nde bayembi oyo. Oza na impact ya ebongo, kasi papa, volume 2 eza na impact ya blague te, mpo kuna Ferre ayembi comme pas possible. Omoni eloko ya badéfi, c'est-à-dire eloko moko boye oyembi na bagrand chanteur ya net, concurrence bozosalana, na koyemba danger, na koyemba danger oyo ntango akotya mayele, oyo atye mpe mayele, ozala boye. Yango mo Dynastie volume 2, po Ferre akozotala, ah, Soleil wanga ayembi danger, nga mpe faut nayemba danger. C'est-à-dire que ki danger na ye, ki danger na ye etomboli eloko. Donc Dynastie volume 2, bato bazala pio, bazala pio. Omoni nzembo Ferre bayembi na Seleo eleki Wenza Minzemba. Ah, eleki Wenza Minzemba. Sele Oscar Poutine, soki nzembo eleki Wenza Binzemba, seke mosika ya loin, c'est-à-dire que ya awa ti jeudi, loin ya mosika. Est ce que tokoyoka mpe na générique wana Bill Clinton akozala? Papa, asa abendaki lar, azwa lar, faut batya ye. Oh, faut ezala. Faut azala. Na ye faut ezala na générique. Mpo azwaki lar, so abendaki lar, donc ekei na compte ya mbongo oyo azwi wana ya problème. Molongola yango eza te. Okolongola yango ndeni? Toyokaki témoin wana oyo ebima wana, donc ekozala etikali bongo. Papa, bamabanga ya bato akozongisa mbongo ya bato oyo abwakaki bwakaki wana, faut koyoka otala mpe azala kaka. Est ce que bafani baosepela par rapport na oyo l'artiste oyo baartiste? Aliaki lar, aliaki lar, abendaki lar, lar wana ekei na œuvre, etikali na album, problème te. Voilà. En tout cas, babi ekotikala restaurant biso na biso 5 étoiles epai ya V Sims. Babi kala mingi te, masolo eza kozonga. Eclipse ya Lomingo, toujours drapeau de lion. Blanche Longo et rénovation. Balobi rénovation ne tombera jamais. Blanche Longo et rénovation, en anglais tobengaka yango Blanche Longo et révolution. Révolution. Revolution. Révolution, Blanche Longo, révolution, toujours na pointe, je confirme. Balobi wana ne tombera jamais, match eza kitoko mpe elengi. Voilà, eza kitoko mpe elengi. Moko antoshe mwana mai wakaninda, nayebi te, balobi notre corde Mulandos. Fonde Mwamba. Mulandos, Fonde Mwamba Mulandos. Mokolo bakolo mbongo, le président de tous les hommes d'affaires en Afrique du Sud. Voilà. Un président élu avec force. Charles Titenda. Mofiniko wa Jobour ye kutu, mais c'est le gouverneur. Na ndenge moke te. Mais c'est le gouverneur Akasai Charles Titenda. Balobi fondation FCT ne tombera pas jamais. Voilà, en tout cas, merci beaucoup à Dr Fouti, pourquoi pas à William, notre cordon KGB, balobi William Boussa, pourquoi pas à BM. Eh, balobi la baronne BM Boussa, depuis 8000 km, pas ça, Hollande formation, bambote no muka ntosh tolali tolamuki totali, ba réaction ya Sankara na émission oyo asali, badire oyo abimisi mpona artiste Ferre Gola, ya kobenga Ferre Gola jeune frère na ye. Aza liboma. Ah, olobi? Fou. Betano biloko. Jeune frère par rapport à quoi? Ye nde akozala mwana Ferre? Aza masa na ye, balia na ye badendo, ndenge azoloba, aloba yango na batv, papa. Sankara tolongola se Maison Mère lelo. Na ndenge nini? Mais Sankara asala eloko te na Maison Mère. Bafingi Viensoni, asali nini? Sankara asalaka nini na Maison Mère? Bafingifingi Viensoni, Werrason, bafingi ne bana na ye, bafingi na mama Sylvie Mampata awa. Sankara azalaki na mboka, asali émission. Tolongo se Maison Mère lelo. Sankara alingaka kofinga bawangila te, bato batindaka ye, mpo Sankara baza na video ne ya mutakala. Oh, tika oloba boye, betano biloko. Baza na video ne ya mutakala, ndenge baza bage, bazobeta ye biloko. Baza na video wana, bazoboya Sankara leka aloba. Ozo comprendre nga, mon frère? Donc Sankara, nayebi te kimasa yango ye na musicien ya makelele wana ebandaka ndaki mokolo to ndenge nini, mpo Sankara na nzembo natikala koyoka musicien ya makelele abwaka ye te. Soki otali bien na musique, makelele asalaka, abwaka bamasa, atanga na bango, akola na bango. Akola na bango. Atikala kobwaka Sankara te. Ba Patrick Ngubi à l'époque, banini. Atikala kokola na Sankara te. Sankara awuta Banzangungu. Sankara, papa na bango ti lelo aka na Banzangungu, atekaka makasu. Sankara koloba. Son âme, papa ne da Daya. Bon, nayebi, bon, asa daya na ye. Que son âme repose en paix. Mais Sankara, okofingisa libota mobimba ti na bandoi oyo bapesa yo kombo, mpo otouche place batouchaka te. Ici c'est Gaulois. Ofingi Ferre Gola 18 heures juste, dans une minute bongamaka. Mais est-ce que kobenga Kobenga Ferre jeune frère eza pendant que mabe? Ferre azalaka d'abord chef d'orchestre ya Maison Mère. À part Werrason, na Maison Mère c'était Ferre Gola, puisque Ferre Gola aza net vice président. Soki otali bien, président de la République na premier ministre, bango nde badirigeaka mboka. Ndenge ezalaki mpe na Maison Mère, Werrason, après Werrason, chef d'orchestre c'était Ferre, chef de gouvernement. Ozo comprendre? Parce que Sankara azobenga Ferre jeune frère pendant qu'il il est appelé Ferre chef d'orchestre. Azokata chef. Ferre azotinda Shimbok, azokende. Abi balia ne badendo. Balia badendo te. Ferre banda otinda epeti, kende ozoyanga dendo. Akei mbango aye, mpo Sankara banda ovanda na Ferre, mpo Ferre banda ozwa série wana. Ferre banda, Ferre asalaka mosala, abanda osala mosala ne bien, banda okosele. Mwana mobala likolo pepele. Pepele banda kozwa. Ferre azalaki Sankara deya na lokolo ezalaka Ferre kilo. Azalaka na ye na bavie na ye, bajipe Lokolo. minja bazokabele balar balondon. Ferre azalaka deya na bagilwemba oyo ya mechol, bazopesa ye balar. Sankara chez bango babola. Ani Dembo. Bani Dembo. Mpo Sankara chez bango babola, azala na place ya odie te. Adembela mpe chef de gouvernement qui est Ferre. Ozo comprendre? Kobenga Ferre jeune frère na yo eza neti leki. Kobenga Ferre leki na yo na tata nini, ya mama nini? Ferre aza responsable. Ozo comprendre? Ferre aza na bato abokolaka, aza na responsabilité ebele. Akendaka Poto, amemaka mouvement, aza makambo ebele, auti kosala ba événement monene. Yo benga ye jeune frère na yo na contexte nini? Omoni bato oyo, omoni Sankara, bon, Ferre abotaka, aza na bana na ye. Yo sepelaka mpe babenga yo papa quelque part. Mazalaka deya papa te, aza parent. Wapi? Aza parent na bana oyo abokola Bana na Poto. Selezino. Ah, bana oyo abokola Nde na na yo. Poto, bana Selezino. Papa, bana wana bapesa bango mokanda, bana Selezino. Papa, toyebani na basuccès. Basankara basala, il paraît akozala na lifantu na bana ndako moko, aka na momi te na palais. Azwi wapi? Bo akozwa wapi mwasi aye lelo 2 jours alimi? Tout cela parce que abengi artiste Ferre Gola Akobenga jeune Ferre frère. Jeune frère te. Ferre aza vie na bango nyonso na Maison Mère. À part Werrason, c'était Ferre na age te, mais na mosala, mpo Ferre ayebaki kosala mosala na ye. Na mosala, moto abanda okotisa mbongo ebele na mouvement, c'était Ferre. Ozo comprendre? Sankara kutu aza pire petit kutu ntina ya Seleo, mpo Seleo azalaka animateur principal ya Wenge Musique ya Maison Mère. Bill Clinton te? Seleo, Bill ezalaki bagwa. Bando Ah, bagwa. Bakisi ebele ebele ebele, ozosimbasimba na yo, ale leader azomonaka monaka yo. Bapesaka ye 10 ans de pouvoir. Ntango 10 video, omona ndenge soki azotulatula na kini, omona ye azobeta billard na Limete mabe, omona ye aza kuna na, ah, pardon, pardon. Mais voilà, mais Sele oyo, omoni ke azalaki toujours chef ya animation. Omoni ndenge azogarde ka standing aa na mikili, alia bambala. Mais ngai na moto otangi, tozo kolia bamapaka kanga journée. Awa na Kini ya moto. Ya moto kanga. Batie Bill Bef. Ta niveau ya ba TV oyo. TV oyo. TV oyo. TV oyo. Bana Poto, bolanda bato balekaka na ba TV wana te, baza rien na Kini awa. Sankara avandaka kota ma colonel studio, bauti obengasa biloko na ye libanda. Badanger te, papa. Ah, moto aluka lopango mobimba oyo bastudio. Ah, bon, okolwa lupa mobimba, mwana mwana te, mwasi mwasi te. Sikoyo bana balalaka kuna. Kisalusa pamba. Bana Poto fo batimbaka déjà. Kisalusa pamba. Omoni ndenge bazalaka na Kina, bazalaka na bango na rien, bazalaka na rien. Toyebani. Oh papa, napanza nteke ko. Panza bete. Oh, mais yo oza mwana mwana te, mwasi mwasi te, lupango mobimba yo moko. Sans charge. Sans charge. Rentrée scolaire yango ezosala, naza na posa namona pena ozosala rentrée scolaire nde baboka de la po tolingi tosala. Okotika mpe mwana chiki na ntongo. Ndenge toza komona penake baheritier Ibula balingi basala. Voilà, tokotika mwa mwana chiki. Yo ozo baza na bana, mais papa, bavacance na Poto mpe eyalaka. Ezalaka, mais faut bana baya, bokanga bango bafoto, ozala na bana, tomona bafoto, osepela na bana ndenge Ferre. Nde tomoni Marc Andi na Marc Olivier. Omoni bamark Andi, Marc Olivier, baanniversaire, bana bakolia ndenge tomoni bana Sheta, Ferre Gola, Jésus de Nuance, bacoline, bamathias, bango to baye vacances, baa na Kini. Omona bafoto ndenge ezokende te, ke ezongi bongo. Yo oya kobenga Ferre jeune frère. Baréclame, babi papa, bafani baye na lopango, babi papa, kita kaka. Papa, il faut descendre, faut descendre, y a pas souci. Ozo comprendre? Siko na yo ofingi Sele, oke Sele oyo atiaka miki nzebele na yo, mutu boza na video ya mutakala, bazobamba yo. Ya bapede to ya mwasi na mobali? Bagay, bagay. Mokili oyo na moyen koloba eza te. Eza te. Yango omoni bafingafinga vie ntoni avanda nye. Mais faut botya mpe na se le roi de la forêt déjà na Ferre. Te, biso toza vie ntoni, biso tozodéfendre maison mère. Yo monte bazofinga Wera, biso toye, biso tozodéfendre vie ntoni mpo aza vie ya Ferre. Mais makambo ezolongolisa ye ne maison mère mpo azoyokisa biso. Alongwa te. Alongwa. Ya grave kuta leta babebana na bapiroger na Papi le Prince. Biso nde bato olongolisa osomoni, tosali scène city ntina lopango ya Wera. Scène city pena vientoni. En tout cas, banderole toye nango, olongolisa biso Sankara, tosala biso bagolo. Yo oyebi majorité plurielle, vientoni aza vie na biso, todéfendre ti jusqu'à nos dernières énergies, tozoprotéger maison mère. Malgré banile concert avie na Londres. Ezali. Babi banile. Concert ezali, concert ezali. Ferre Gola kozala na concert, concert eyali. Mponga na kamwe, concert oyo baancien nyonso ya maison mère bakozala. Le 26 ndula eza mobimba. Sankara bakutana na jeune frère. Adi te, akendaka na bie na ye moko. Bakutana na jeune frère na ye. Bakokende, akokende te papa. Awa kutu nanu ndako 2 mois impayé na mama colonel na coin wana na Konzo, avenue Konzo. Bana Poto, so boyebi Konzo na mama colonel, bokende bovérifie, botina ata bandeko na bino. Avandaka wana, 2 mois impayé. Troisième parcelle. Troisième parcelle, ye moko, bilulalula na gauche, bilulalula, ndako monene. Ba double Rolex en diagonale. Beta biloko, tokomi na suka émission, tokomi na suka émission. To na Bagaulois, Bagauloise, match ya kitoko mpe elengi. Napesi mbota to na Die Kibala, Kibala Leo, lito ya mokonzi. Dio Kibala, Kibala Leo, lito ya mokonzi. Napesi bambota tro, napesi Jojo Musa bambota to. Jojo Musa. Toujours wana eza libota oyo oyebi kaka ndenge ezalaka kaka. Maître États-Unis. Maître États-Unis, bambota tro. DG Blaise Mpolo. Ya Pichu Botoko Ibu Noir. Napesi mbota tro na Teka Assurance Trading, Teka Assurance Trading wana mpona mituka. Soki olingi osomba mutuka, osomi mutuka déjà déclaré ya sika, baoescorte mpe mutuka de Kinshasa, partout, presque Congo mobimba. Teka Trading Business, Teka Trading Assurance moko ya libela. Soki olingi osomba mutuka na yo, contacte Teka Trading. Soki olingi bavoyage, bafaire voyage mpe, contacte kaka Teka Trading. Napesi bambote to na bato tu basalaka na Teka Trading. Bambote, balobi wana eza société ya bana mboka, mpo na bana mboka, mpo na Congo. Napesi bambote to na Bagaulois na Bagauloise nyonso ya monde entier. Napesi bambote to vraiment na natala mwa vie na ngai, yo oyebi kaka ti. Maître Jeep ya Bilanga Makofi, babi Maître Guy, Maître Mais, Maître Boloko. Danger. Maître Nzube. Danger wana bamaître na biso. Bamaître oyo basalaka encadrement ya Jésus de Nuance. Danger. Boprotégele biso patrimoine. L'artiste Ferre Gola, l'artiste du moment. Danger. Ah, balobi Stone Kivila Pedro aza kotala biso, bambote na yo. Babi on est là toujours, donc kala mingi te. Napesi bambota trop déjà, die Kibala déjà asalekaki. Bimaki déjà. Tika natala kaka, napesa mbota to na vie na ngai, oyo balobi oyo eza société ya monene, agence fret matrim de Ilo CV et Marlène Fatak. Donc agence fret matrim de Ilo CV et Marlène Fatak, bambota to déjà vie na ngai Ilo, bambota trop. Merci beaucoup. Non, nano esili te. Tosilisanga boye ndeni, yo oyebi kaka fona. Ozokanga, faut kanga yango na moto, ozoluka ngo na bana. Te, Peshe Luvumbu déjà, bambota trop vie na nga Peshe Luvumbu. Blanche Longo Rénovation déjà, pepela sa akotaki deya na masolo. Papi Bola, bosa mboka. Papi Bola. Bosa mboka, Papi Bola, bosa mboka. Ah papa, ata prochain. BM mpe otalo la baronne. Nani? BM la baronne. Bemi la baronne, bambota trop. Napesi mbota trop na vie na ngai, balobi vie na ngai Misho Fimbo, l'homme idéal. Misha Fimbu, l'homme idéal ya Mabi Vince. Misha, vieux na ngai Misha, Misha Fimbo. Misha Fimbo. Voilà, merci beaucoup. Misha Fimbo, papa. Misha Fimbo. L'homme idéal. L'homme idéal, ya Mama Bivens. Topesi bambo. Vieux na ngai Misha, donc match eza kitoko. Voilà, ingénieur Kelly. Ingénieur Kelly Moke. Moke. Ingénieur Kelly Moke. Voilà. On est ensemble. Voilà, merci beaucoup na Elvis Pochotier derrière la caméra, tout est bien qui finit bien. Quant à moi, Héritier Ibula, tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play.